Lelo te kotanga komba jeli sho. Jeli sho kokita kiti na vyo bande ko apelisi moto na ndeko na ye Karine Mokonzi. Eh jeli sho mama tika boye. Na memengo. Naza na paya kobomba ngote bande ko. Na ye kotanga bakomo na bango mbalao. Eh jeli sho. A solo li Karine mabe makasi. Karine zana kana yo. Karine ko kipe bisote. Bisote zaba wari. Zala pa yo zalaka. Koya ko deranje bisote. Nangongo yo. Osa la biso promo. Tobo yi na biso. Tolingi yo te. Tobo yi yo. Ko lukanga ite. Naza sus kamaradi na yo te. Hey, jeli sho mama. Ndeko na yo ya mwasi. Hein? Boza la zala bo kanga mwa foto e sala mwa kitoko. Jeli sho boyi. Alo bi yete. Azala nanu na kana ye kuna. Azala kote a fere. Awa biso toza kota fali. Atika kwa ko deranje biso. Yo yko koma la kana biso wa wangyo. To boyi. Le king ne makam. Fali ipupa ne ma solo. Ame miso poto, poto a solo. Ha? Ba pesi miso penda ma solo. Jeli sho, nasuki boye. Ciao, ciao.